Vivez les grands moments d'analyse, décryptage de l'actualité brûlante de l'heure, dans le monde et partout au Congo. C'est sur la chaîne BBC Mpoi TV. Toutes les vérités sur fond d'analyse, décryptage sans langue de bois. Sur BBC Mpoi TV, on passe au peigne fin, l'actualité brûlante de l'heure. Nous sommes fiers d'être Congolais, nous sommes fiers d'être Africains. Construisons ensemble une bonne société pour nous et pour nos enfants. Tous à la fière, Yakozala Congolais. Tous à la fière, Yakozala Africain. Tous à la na bomoko, poto tonga mboka, pona biso, na banda na biso. Voilà, salut, bonjour, bonsoir. Bon week-end à Bino, ceci qui est Bino partout dans le monde, la grande famille. J'espère que vous allez bien. Bisopé par la grâce de Dieu, ça va. Notre Dieu nous fait toujours grâce. Bandeko, tolali tolamuki. Et ça juste ka mawana to ça spécial était na bandeko oyo basili kotika biso na ba oba kute na ba situation. Ya ndenge na ndenge yango bandeko tikete nzambe nanga pambola bino nzambe nanga a batela bino kota aimer partager pourquoi pas ko s'abonner ezanga ba bino BBC Mpoi TV. Voilà bandeko toye na moi solo je crois bomoni déjà titre na biso bomoni pe photo ya miniature famille Libota focus shalom na bino ici que zoameli bino partout dans le monde on est ensemble quoi. Voilà bandeko kota aimer Likambweza awa eza Mama Kalunga. J'ai aimé, hein? Je suis Mama Kalunga. Je le confirme, je suis Mama Kalunga. Et ça, l'imbutumbutu sur Facebook, dans ma page, bande musupe basali yango ba analyse, soit disant Mama Kalunga, elle a mal répondu, Mama Kalunga, alobi mabe na ba réponse na ye et tout, elle était vraiment insolente. Et je suis BBC Mpoi, elle est Mama Kalunga. Je vais m'expliquer. Beaucoup d'abord aimé vous partager. Bande ko bon moni musala ou tout ça là ya chronique ou ce qui a chronique maman to kota na ba fenêtre. Toujours linga ko apprendre té. Toujours linga ko apprendre té, toujours linga kaka juste ka na ba vitesse moko boye. Je crois na ça ba analyse nanga dernièrement na ça qui analyse moko boye. Boyambi mwana ya Jani Fay. Oyo azasu ki Andy Star mwana ya Mao. Bandi ko boke ko landango boyo ka ba question bazo poser mwana. O sentir que non. Ba question moko trop banal, ba question moko donc sans donc nazo batene na oloba. Et puis est-ce que zala ki nécessaire boyamba mwana wana? Bolinga ko yoka nini o ekobima na munoko na ye et si longtemps que non, il a perdu son papa. Ya sikizate. Ba émotion, biso no stoyebi que non, émotion liboso za que non, souci papa ki a omona e sou papa te. Ba question ya kotuna papa bana ko la kayo nini? Papa lobaka nini soki aza na poto papa tika kolobela telo boyoka ba question. Atanga Mama Kalunga, OK nango kitoko. Moi donc je suis Mama Kalunga. Parce que il y a d'autres questions hein, o eza ba question moko boyoki ata ko poser te. Et puis abwa keli bino bien koloba kenon yango ba question ngo ya bokena na ifasik. Wana eza ko yebisa bino bozonga bokene ata ko tangela chronique et ça bien. Ezala te bandeko. Ils ont un journalisme, ils ont un journaliste ou encore ba chaîne mususu tout le monde a kabatu bazo yamba batu. Ozo ta la ba question, ozo loba nzambe o eza ba question ni na pesi bino exemple terre à terre. Au lieu de banda ko zongisa ba émission kala kana pesi bino kaka o eza ba émission eza ba émission e uti ko kota kala te. Eza vraiment récent. Il y a moi na kaka ya nani ya star o soki nani Fay o soki nani Andy Star moi na Mao. Et là, journaliste moko boye bazaki na lekechu bayambi mwana ya Mao ozoyo ka ba question bandeko na simbi mutu no bi c'est quel genre de question boyambela ki epenini bo préparer ki pe ba question ngote siko Mama Kalunga yeko répondre bino boye boye ko loba ke non Mama Kalunga elle est mauvaise elle n'est pas mauvaise pona nga kutu asali yango bien parce que epé sa bandeko ba chroniqueur hein réflexion moko ya koyeba ko préparer émission ya si ça s'agit ko kende ifasik ba kende ifasik ou encore ceux qui bazana temps ko kende ifasik te to ça la ba recherche danga na bino ya ba kenon soko zo yamba mutu comment est-ce ko poser question moko ba to ba poser ngo 5 6 à répondre ngo na le bixiko question moko bino nyoso bozo poser leur répondre neni ne fasik ngo bokendaki
Ceux qui bosa 5 journalistes, voilà, ceux qui 5 chroniqueurs. On a posé question. C'est-à-dire que nos binonyos sont bozawana émission les autres na ba chaîne na binonyos. Alors question mutu moko, et ça question déjà au binonyos beaucoup lango réponse. Comment est-ce que question moko bo répondre bozo poser 3-4 personnes. Ça n'a pas de sens. Ngakutu, je suis Maman Kalunga. Je suis Maman Kalunga. C'est pas na réponse à Maman Kalunga. Ba chroniqueur, ba chronifoiti, ba chroni mama. Tozongisa mutu na biso, to salela mutu na biso. Musala o to koteli na fenêtre. To tika la kaka na niveau ko kotela na fenêtre te. Ndenge to koteli na fenêtre, to linga to apprendre et ça bien. Et ça vraiment bien. Quand on a place au condamner Maman Kalunga te. Maman Kalunga, elle a bien agi, à agir très bien. Et ça pour nous lancer un message dans ma chroniqueur. Essayez un peu de faire de recherche. Bon, apprendre façon à poser ma question. Ma question est trop banale. Il faut oser ma question moko boye. Acteur ou encore invité na yo Assimi Moutou. Le quoi chronique ya Congo ezalaka. Bon moni kuna keno Janifa Yakufi. Mao aza, Sylvie aza, Labrine aza, binona bobadio kende kolukaka ba mama ya bajanie, bandeko bajanie, bo lobisa bango kaka ba biloko moko o eza na sens te o eko sunga population te, o ezo memande trouble na population, ezo mema trouble na communauté. Logiquement parlant, est-ce que maintenant maman ya Jania zaki mutu moko boya mbaye na chronique, na émission? Même pas. Lokola bino boza na esprit kaka ya ko bebisa, esprit kaka ya ko salir batu. Bozo kende na image ba chroniqueur mobimba bozo kende na image kaka pona ko yindisa. Bozo kende ko sala ba émission na image wana ou encore na idée ko loba keno tozikisa Zaïre. Bozata na image mon côté, bozata na réflexion mon côté ya ko loba keno émission tozo kende neti likambo o ya Jani. Eza likambo mon côté keno ya boke soki boko yamba famille ya Jani, boko yamba soki Mao, boko yamba ni ba question bozo poser, ba question moko boye o ezo mema polémique sur les réseaux sociaux. Non. Ngakutu soki ngakutu mama Jani, bande kwa Jani babima ki wana. Bozo condamner ndeko na bino na nini? Tolo baka ate parce qu'il est mort. Boye ko répondre batou, boye ko finga banani, boye ko finga boye ko répondre ya dimosi, boye ko répondre ba modéro. Bino na mbango kene ko luka bango, pona ko tuna bango botala modéro asali boye, botala ya dimosi asali boye. Or bango logiquement parlant, baleli artiste na ki comédie parce qu'il était artiste. Mais bino ba chroniqueur le quoi boza na réflexion te botanga isfasi kité bo memeli yango polémique boké koluka tina famille ya Jani po Jani famille na bango sa nini eloba ekoma guerre ndelo bakomi ko ya kosenga ba pardon nyonso wana nini eza œuvre ya bino ba chroniqueur soki to moni lelo nani yani Mosa sengi pardon to moni nani modéro sengi pardon na famille ya Jani eza pona nini pona bino ba chroniqueur ba question na bino eza trop banal. Il fallait pas y aller. Je me suis dit que non, baleli acteur na comédie. Malgré que non, il y a un dimanche qui n'a pas mabe peut-être au moment où tu me soucies au sali loco, pour toi tu crois que non au sali en bien, mais et que mabe. Il y a un dimanche qui n'a pas façon pe belé ou alinga qui ko lele lango nani. Mais le quoi bino boza na sagesse te boza kana besoin ko petisa ka monte sur les réseaux sociaux bokimi mbango pa na famille ba Jani le quoi pe bango pe bazangi na bango bazaki na bango na frente mbala moko bakumbani babandi ko répondre babandi ko finga na papa nani papa yandi mosi ba fingi na modéro. Tout ça c'est quoi? C'est des chroniques mutezo pedisa moto na communauté congolaise. Alors lorsque Maman Kalunga zo répondre ba question wana azongisi bino pesa zo moi j'ai aimé, je suis Maman Kalunga. Je suis Maman Kalunga. Likambo oya Jani. Bo yamba batu bozo yamba atiki la brine olobini ni pona la brine olobini non. Bo yamba batu bo tuna. Likambo oyo to sunga communauté, to sunga basi apoto, to lobela ngona sens moko ya ko sunga communauté. Eza leçon. Chronique bo kende nango na ba émission bozo kende ko yamba bo kende nango plus na ba question bo préparer ta ba question na bino ya koloba keno bo sunga communauté. Et non pas qu'on peut dire ça va problème. Si vous voulez condamner les Maman Kalunga ni, botika Maman Kalunga vanda nae.
tango boakeli bino ke no efasika ngo bokendaka boye parce que vous n'êtes pas boza musala bosala ngo bien te. Eza na bandeko mususu asala na efasite akenda na efasite. Mais elle essaie, ou encore il essaie d'apprendre du jour au jour comment peut-être poser ma question, comment peut-être bosoko yambi nani invité na yo, comment est-ce que faut inviter na yo à l'aise. Mais chronique sur to bito kende na chronique, les questions yambelo mutu. Ayambelo ya Gabi. Polémique na polémique et indaka katozi ki sa Zaïre. Parce que lorsque bino bochaka déjà na mutu na bino ke non tozi ki sa Zaïre. Est-ce que botala ka peut-être que non, eza na bano bazoko la lobby, eza na communauté chronique ou encore journalisme eza bino batu ou encore biso ba koni mama onde tokyo sungata peut-être communauté. Lorsque mabe eza po mboka la biso pe kende liboso, malheureusement chronique ya Congo ndezo boma lisusu. Bandeko bo aimer beau partager hein, tozo sur la nabiso. Moi je suis Mama Kalunga, là pe la place à Mama Kalunga, j'allais aussi répondre kaka bongo. Ba question moko banal oki ko poser ngate. Tous à tout réfléchir parce que dans mon doigt réfléchir. Maman Kalunga za mutu moko réfléchir ça. Lorsqu'elle a répondu comme ça, c'est par rapport à ta la kabe émission na bino, à ta la kabe bilo ko bosalaka. Il faut bazongi sa bino na nini. Ole bino bo bando uzongi sa batu peut-être ba inviter na nzela, mais siko ba inviter ba komi uzongi sa bino na nzela. Ah, allez-y comprendre. Aimer partager la grande famille, on est ensemble. Ba bon week-end, ba bonne fête de Pâques, na balandinyon so, ba bonne fête tabino. Lelo déjà tous à samedi, biso tous à na prière à 5 jours. Lobi déjà to les acquis cérémonies ou encore nini ya scène c'est les cas qui déjà. Alors, biso nous soto yebi fête ya Pâques. Et ça sous tête to ya ko définir fête à Pâques et ça dit quoi et ça nini non. To yebi. Mingi pardon. Il faut savoir pardonner. Il faut toujours savoir pardonner parce que lorsque nous avons moko andimaki komi kabane kulusu hein bande kobotika tous à la naissance on a pardon parce que nous avons batala qui m'a bien abisoté il avait accepté d'être crucifié sacrifié et tout pour nabiso siko lorsque biso tous on a problème na bato to ko pardonner tes points alors tout essayer rappeler ko luka espace à ko zana ya ko senga ya ko pesa ya ko pardonaka. C'est ça l'essentiel. Voilà bandeko to zonga na lisolo na biso na tika na moins de 2 minutes tanga na ki vraiment pour na ko lobebele te na moni ba sur page ba Facebook ba che Mama Kalunga moi même nga bébé simple je suis Mama Kalunga na sepeli na ba réponse na yi nga pe ceux qui na zaki wana j'allais aussi répondre de la manière de la sorte parce que chronique et sa kanda chronique penza et sa kanda boluka bo apprendre ba question moko boye ya ko lukela ka batuka ba problème ya bolinga ka ko zikisa ka Zaïre. Oh ava collègue na ye ba passa ba moment ebele ba question moko boye donc otali boye Mama Kalunga bravo à toi ok nango kitoko makambo ekwe yoyo faya kei artiste munena kei toko quand même pas ande kona bisote mais le fait azamuto asepeli sa biso théâtre ya Jani façon à incarner kabarol nae asepeli sa biso il est parti tôt et façon ngwa kufeli kitoko te tokyo lo bakate la brine mabe et Sylvie Boye ne bokomi obimisa Sylvie Boye maoz kizengi kuna zole la bwende ni eza kotula bossa la analyse sur ce na makambo nyonso oyo leçon nini message nini toko lancer na communauté na ngambo ya Mao leçon eza na ngambo ya Sylvie leçon eza na ngambo ya Labrine leçon eza na ngambo ye moko mowei pe a son âme leçon eza bo fongolela biso poke bino bato bozana bakini kuna bozo yamba bato kaka polémique kaka ba question moko banal ya ko pelisa problème nini bon mona mutu kuna te yani mo sa sali bo mbango boke ko luka famille ya fai botala yani mo sinenge asali kuna bo pelisi moto bango pesa nini pa ba répondre tala
Hey, communauté congolaise. Ah, bino, nzamba sunga. Nzamba sunga. Ah, bo baluke di isusu nani? Bokomi isusu na Sylvie, bokomi lobele, bokomi lobakeno abala. Oye boye komi boye. Bo pesa biso bo yamba batu. Leçon nini? Liwa ya Jani eza na ba leçon ebele. Parcours na ye, to bino to longola non parcours na ye na ya musala to longola non nani métier na ye. Vie na ye réel. Nde sali ke non lelo ke na sa mabele. Leçon eza. Yamba mutu bo solola. Yamba mutu poser ba question. Mais bino c'est pas le cas. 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 Bino kaka polémique na polémique kuna mutu aloba te mbangu boke ko luka mutu balobeli kuna à répondre. Kongo ko bonga journée avec ce genre de mentalité. Makalunga kene na bango ka bongo. Bala pape ko yambao. Bala papenza. Bala pa ezalate. Voilà la grande famille, bon week-end à Bino. Bon week-end à Bino, ici que les Bino partout dans le monde. Beau fêter Pâques. Toujours, famille du Bota, on est ensemble. Toujours, la Chine, on est ensemble. Toujours, le Péchalov, on est ensemble avec vous. Alors, je vous aime, Bandeko, beau fêter bien, beau zala bien. Dans la matière, mon koya peignel. Congolais, ton sentiment. Congolais facile à manier. Voilà, bisous, bye bye. Vivez les grands moments d'analyse, décryptage de l'actualité brûlante de l'heure, dans le monde et partout au Congo. C'est sur la chaîne BBC Mpoï TV. Toutes les vérités sur fond d'analyse, décryptage sans langue de bois. Sur BBC Mpoï TV, on passe au peigne fin, l'actualité brûlante de l'heure. Nous sommes fiers d'être Congolais, nous sommes fiers d'être Africains. Construisons ensemble une bonne société pour nous et pour nos enfants. Tous à la fière, Yakoza la Congolais, tous à la fière, Yakoza la Africain, tous à la na Bomoko, Poto Tonga Mboka, Pona Biso, na Banda na Biso.